Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas. Analyse toujours ça au continue. Bandeko, na lingina lobe la makambo ya Nicky Menga, bana na ye, ki ina epupa, pona affaire tozoyo ka ya concert, ya Adidas, ya fere gola. Mais avant na kota kuna na kosenga na bino ba goloa nyos obo linga ka fere. Nga na za goloa te, me na za ko pesa bino ko motive bino paske bino bolala ka mbangu. Awa bomati citation depuis stade des martyrs actualité eza na maboko ya fere gola actualité nyoso za koleka na Congo eza na maboko ya fere après Adidas fali asali moyen nyoso abom actualité aleki na ba coin nyoso na positionnement nyoso akangi ba photo ake pembeni ya macro abeti bale na macro poka kabalo belaye mais Adidas eza kaka kolobisa batu. Tozo kene deja semaine moko, Adidas ya fere gola eza en actualité. Alors, Suisse oyo eza evenema mousousu pona bino bagoloa. Suisse, bagoloa, boza la prudent. Suisse, ekoza la place oyo fere akosa la démonstration wana ske oza la yako prouve que aza le leader ya ba musicien ya 5e génération Fere n'a pas aza na droit ya ko échouer loko yote Fere n'a pas le droit ya ko rater concert oyote po concert wana esalema ebetama ako konté kaka na bino ba méloman obolinga ka musique ya bien bino ba fan bino ba gaulois Bino ba gauloise na ba gladiateur. Fere aza na posa na bino. Bino nde bo kende ko somba ba billet. Bino nde bo ko tia chaleur mulunge. Bino nde bo ko sala makambu nyoso. Bomoni concert ya URN ya Adidas Arena oyo Fere gola sala ki makambu. Ndenge batu ndenge bino ba gaulois bo yemba ki. Banda nini liberté ba carte rose ndenge bozai ko yemba ba jugement ndenge kaka bo yemba ki kuna. Batu bazolo ba bino boyemba ka muziki ya ferite me biso nyoso tozomo na ndenge batu bazako yemba bagolwa bazako yemba banzembu même énergie bozalaki nango na URN na Adidas Arena oui URN pe parce que faire abeta ki URN ya nini ya la ya nini oyu ya streaming zaki URN bino batu bobeti deja URN ya feri bobeti pe Adidas Arena na feri ndenge bozaye ko yemba ndenge bozaye ko bina Nenge bo sepela ki, bo mema eloko wana bo salango transfer e kende kaka na meme loyenge, meme chaleur wana, bo mema ngo na Suisse. Genève wana, eza na arena oyu, fere azo kende, kon confirme sika, azo kende confirmation ya supremacy na ye, na monde ya 5e generation na ba rumba. Encore une fois, ba pays oyu eza koyemba rumba. Eza Kiba, Eza Colombie, Eza Congo. Ce total si kana continent, Eza ka deux continents, Amérique latine na Afrique. Na kati Afrique mobimba, baza ko reconnaître grand chanteur, grand représentant, grand expert ya rumba na Afrique batu nyoso baza ko mo kozoa Fere gola comme référence. Na Kiba Eza pe na mutu nango, Eza na mukolo nango. Sika Kiba na Colombie ba peño sumi balewana eza na Amérique latine. Kibeza na kina eza neti na Amérique centrale me na chango kana basanse wana. Sika ba peyi wa mi balewana ezo kabola, de pezo kabola continent moko, bazo continent moko. Me fera za ko representer ye moko continent. Donc il est fort et puis continent oyo ya bayembi, ya ba créateur ya ba makambo. Sika se le fere la Oyo, auti ko beta Adidas. Biso tuto monaki, makambolega ki le premier jour, na le deuxième jour. Le premier, donc Congolais, ayembi lelo na lobby, me mungongo zo kaukate. Ayembi lelo, ayembi pe lobby, az mungongo zo kaukate. C'est ça fait rigolo. Kaka ye mutu, azo kende sika, na Suisse. Pourquoi ne pas le soutenir? Pourquoi n'est pas kokende kota la ye Suisse na France za musikate Belgique na France za musikate
Alors, d'autres, bino beaucoup zoa, kaka très bokei, bokei lelo, botali, bo supporter, bo soutenir. Et puis, vous avez un esprit à bien. Makambu ya makro et dérange bino te. Ata so ki fallait kangi photo, na so ki roi ya so ki Angleterre. Eko change mungongo ya falite. Ata so ki fali abeti bali na makro, eko change falite ki aza handicapé musical. Eko change te fali aza na ba disabilité na mungongo, aza na handicapé na mungongo na ye. Ayemba kabiete, mungongo na ye koma ya ebeba. Ondire ba sala ye ni chirurgie ya mungongo, me ezo simba kakati. Ata soki asali ba manevri wana nyos, eko chanje jamais makambu oyo fere asala ki na arena na ye. Sika soki bino bokomi eparpye, bokomi na ba deliri yako te eko simba te, bolingi ko bebisa ideoloji na fokalizasyon na bino pona arena Swiss. Ba wario bobo sana te, ke ba wario bako tika bino jamais ape. Bako sala mwae nyos ba detourne bino, na ba actualité oyo bozo zela ya Suisse. Ba wario eza la fali, eza la banana buduga, bango tu bako sala mwae nyoso, ba detourne atasyon na bino na makambuana. Makambu na za koloba, ezo depane na bino, eza pridase na bino mutu eko sala, bo continue, pridase na bino mutu eko sala, bo protéger loko wana, pridase na bino mutu eko sala, bo continue toujours na vision na bino ya ko soutenir faire gola. Pridas na binoga muteko sala boko matil na Suisse wana le 15 juin. Eza na ngo musikate. Le 15 juin eza awa. Eza lobby. Eza musikate. Eza awa. Lobby. Le 15. Tozo kene deja na mai. Mardi oyo tozo kene mai. Et puis, donc dans quelques un mois et demi déjà, concert wana eko betama. Position na bino sika bagoloa eza nini. Position na bino eza wapi. Nani mutu waza asombi biye. Mutu nyoso waza na posa. Feria beta. Metozomo na pe. Bozo somba biye te. Awa ngana na kokote la mutu na nengi ya mabete. Me ba journaliste belo balobelaka feri. Ba journaliste belo balobelaka feri baza na poto. Awa. Misu baza na Londres. Misu baza soyo na ba Alemanye. Na France kaka konseri ya pamba na France bokende kite. Nazwe bate pourquoi. Batu bakolo bao, musala, lukuta, konsero ezalaki anose pendant 2 mois. Oye ezalaki na posa okende, angaki akende, même une fois. Musala ya samedi, musala pe ya dimanche, atabino moko, botika lukuta. Bo kende ko soutenir, soki boza wana batu abolo baka, biso, biso toza ba ugoloa, soki ba ugoloa avi. Ngana za, papa, soki oza, mama, soki oza, lakisa pe ba nini, support na yo. Bolu ki saka biloko ya pamba te oba, ifo ba pesa yo ba joko ta ofele. Oza na posa o soutenir feri, kende futa biye na yo. Base rebele ya grande marque to mona ki bango, batu ebele ya, na ebi batu ya Belgique, oba kende ki na kosera ya feri. Batu ebele ya Belgique ene na kosera ya feri. Tozo nga sika na makambu ya nanaki ya nikimenga. Oh, batu bakomi ko lobake, ko kofib, babasala ki invitation, nikime, bozo kosa, bozo lukisa, ba, publicité ya lukuta, bozo sala mwenyo, soka kapona ko zongisa, ba distraction, na kati, ya makambu ya feri. Bino bokani soki nikime nga ingaki ko ya na konsere, nde ingaki, nini ingaki ko ampeshe ye. Soki bakina ba ingaki ba ya na konsere, nini ingaki ko ampeshe bango. O ba invite bango te lukuta ba invite bango te bango nde sika ba yakite. Botika kotia ba makambu. Bang, nikimenga c'est une femme qui se respecte. Ayaka ba concert pam pam bate. Niki soki abimi akende place. Ezala kanaba agenda, ezala kanaba plan. Yazana mutu. Mutu na ye soki azate aokende ye mokote. Mutu na eso kia zana ba voyage au kende ye moko te. E pui so ki ba na ba keba okende bango moko te ba okende nete a fami. Po mobali ya nikimenga zate mwae a se deplase kaka kende ezala ki te. Bo ti kabilobela ke nan elinga ki ezala boye basala ki te. Nikimenga Barcelona na pe simbote ya pasa. C'est une dame, une grande dame ki se respecte. Une femme ki a de valeur. Ki connaît sa place dans la société.
ayebi place batia kai na communauté makambu ya boye soki azana posa okende azana posa autorisation ya mutute akokende mais azana mobali na ye ya bien mobali oya pesa atia kai à l'aise mobali azalaki disponible te moya kende pe ezate. C'est simple. Botika lokuta botika okose la kofiolo mide makambu. Bino bozan na ba impolitesse moko exagéré. Kombo ya kofi olomide bozo sakana nango kakaboy. Kombo ya kofi olomide un messier na grandeur ya légende. Un messier qui a azana ba grandeur moko inexplicable na musique na biso ya Congo. Omona ba un petit rien ba batanga te baza makambu ya makasite. Bango baza ko se permettre ko tia kombo ya ko folo mine na basalité na bango. Mais en tout cas c'est inconcevable, impitoyable. Na sale vidéo juste pour na ko signaler na ba melomane nyoso balanda kanga ke ba makambwana nyoso za ya lokuta, makambwana e bo kipe yangote, eza ba campagne kaka ya déstabilisation ya Gramo Pao, ba campagne kaka ya ba contre molema ya fait rigola bango baza ko sala biloko wana. Kata mwana kotika bino na zokende nanga kusala makamu susu. Tokuta na très prochainement. Bo partager vidéo, bo commenter, bo s'abonner. On se revoit très bientôt.